les kinga non na mayele. Tout est cette nuit. Au moins toi tu vas dire bah copie bien belle tu vas dire lingate. Maintenant les va retomber. Ndeko nini ya kolinga ndeko na ya bala yo. Nani? Tu es malheureuse à vie. Tu es malheureuse. Non, elle est ici. Comme maman la terre, elle reçoit la terre, oh, tout fini, démodé. Viens, on va parler. Viens, on va se parler. Ma mère a rebourrique. Non, mais rebourrique, ça va. Prouve-moi le contraire, parle-moi. Comme je parle maintenant, parle-moi. Prouve-moi le contraire que je ne suis pas bourrique. Parle-moi. Donne-moi des arguments. Karine, tu n'as pas d'arguments. Tu insultes mon fils, tu insultes son père, tu insultes ma mère, tu insultes mon père. Tu n'as pas d'arguments. Argument dans ma casse, force dans les bossos, insulte. Ne force dans les bossos. Force dans les bossos, insulte. Tu n'as pas d'arguments. Donne-moi des arguments. Viens devant ceux qui tablettent, ceux qui téléphonent, ceux qui PC là-haut. Parle-moi. Dis-moi ce que je t'ai fait. Dis-moi ce que je te fais. Parle-moi. Je veux savoir ce que je te fais. Dis-moi ce que je te fais. Franchement, ça est le côté. Ma trop. T'es une sorcière. Quand pour que na matanga na fête ya nini ya grâce. Ma trop. La sorcellerie même là c'est toi. Tu m'insultes, me sonnes. Aujourd'hui, on a la sonne parce que tu n'as pas d'argument. Sakola maman. Alala namboa. Regardez-moi ça. Balimba bala yo. Dis-moi. Bati deli sikoyo. Papa mobile na yo photo. Et tomba yi. Balimba pese lombongo allez. Dis-moi. Bati deli papa bokilo no photo. Et poa. Ok, donc ça casting pour vous malaba mbwanyo sona kapono yebana. Yo mo yebi ko ça casting on appelle ça non? Basekele bimi o. Alala na mbwa babimisi ba casting. O malaba mbwa o ba futombongo o oyebana. Osanoka oyebana koleka yagi na yebana koleka yagi. Yagi wana yaya na yo. Yagi wana yaya na yo Ozo ko yebana koleka yagi. Okome no na aja yagi te. Omote ko yebana na so zagi no patience. Patience c'est futaka. Neti so zaka patience na vie. Mais neti biloko abo vivante. Za siko na ebisa siko mokili. Bon ni vidéo a dudu. Bon moi atenge mabele za différent. Ça différent ma case. Asalisa mabele asalisa mabele nana oluka kuna konda po santé zo ya ngomo kwa bi pourquoi ikamuna mutute o tellement na ba problème na bato santé roya te uzumi na ba vitamine tongo midi poko yala zo vidéo ba vitamine bozi ya ngamike la kisa sakola Mama. Ala na bamboa. Mukoloke ko sa castingolo. Kwala na bamboa. Oke sa castingolo. Ngai vet na benga. Ngai vet na benga yo. Makambo yi. Na benga yo. Makambo. Na bino yamba ba pesi ko te bozila. Na ko yamba na bino me bozila. Alala na bamboa nzambe na ngai koto kosuka wapi mukolo ko sa castingo tozaka na uluno tozaka yo akela na bamboa sa castingo tozaka na yo na pekisa yo oui ou non so ça sincère avec toi-même jurer la vie à maman na yo jurer la vie na yo so ça sincère ngai vet na boya ko sa castingo oui ou non. Et ça a un bon marché. Premier les séries dans un sala. Mais JDFM. Mais Péki Saka au casting, oui ou non. Tel est Zalaki. Ah ouais, vous pouvez nous donner le balanga Karim. Tel est nos photos raisonnées.
awa yo kavino bandolo bananga mwa musala na yo awa yo kavino bandolo bananga tinda kanga tala no ndo zaki poli efonga na pioso mbo ozokanisa ba 1000 francs bato po lambela mibali po lambela Benson tala yo boko tala na lobi mo benga te ko bosabone eyindi bosabone awa yo kavino bandeko loba na ngai awa franchement ok ça casting po bolanda bambwali kwa mbungu bazo pete soki bazo obomba yo moka nde oyeba soki olala na bamilumilu yo moka nde yebi awa casting na bambwa bozalaki ebele bokelala na bambwa awa ozoyeba esusu etumba ye ozoyeba esusu casting o bokenda olala na bambwa oyeba babule dogi mutu dalali na bambwa pene eloko ni okokotisa ya malonga yo moko fantomas yo moko bambwa casting moko tozalaka soki oza sincere kata pena lai pena soki nga na yo tozalaka te mokolo ya casting oyo mama na ngai obi na nga wana bezwa mbongo bayebisi bino ke bagirele bino ke soki bomoni bafoto ya bino ebimi boporte plainte bokoporte dacosta plainte ndenge nini mundele azonga mboka na ye likolo nango asala bino bacasting bolala na bambwa likolo nango akende susu azwa publia bino ozoyeba lisusu nga nayebi soki nga nasalaka na bandaki kosala pembeni wana nayebi babiloko wana nazoyebi so tika na yo te naa na bezwa mbongo ozoyeba lisusu bafuta bino bambongo malonga te ipake bafuta bino $50 apamba alali na bambwa likolo ya $50 yo bimana nani charma yebisanga ya yo ozalaki nani nzambe buledon nobati yo ozalaki nani oyo abibaka na yo sheni ayebi ata bakombo nango te les pauvres soki la pauvre buledogi casting oyo soki boyebaka te nga nayebisi bino casting oyo ezalaki ya kokende kolala na babuledogi casting na bambwa ya kokende kolala na babuledogi oyo alie biloko yango azala mbangwe ke babulodeki na nsima ozobenga bazorefula ozocontinue bokobenga nsima kotuka ambuye ngai nayebi dayeke eza la chine moto elinga ambuye ngai lelo bokoambuye nga te bobeti eloyo bobundisaki live na nga me lelo bokoambuye nga te buledog koyina moninga na yo bozalaki mpo kaka ke fete yo nde le premier ya kolobisa barando nyonso ya binemi nyonso oyo bato baswanelaka yo moto liboso ke kolobisaka bango apres baninga bazotikaka na binemi na baninga ali yo sololi na baninga wana pas gentil ça du tout oluka vi makasi ti kokende kolala na bambwa oluka vi nayebisi yo leka televizio lobaka akena kosi lobaka akena kosi botikana kobenga ye ko ezalaka ya casting te foto oyo ezalaka ya normal okangaka lobaka na kosi mpe bakanga binongo libanda na se wana ovandela bashe bapesa bino ata liksi te soki boli bomona mpenake ezalaki bashe botala na nsima ne wana bokomona mpena porte moko ebeba eza porte te eza bapano publicitaire parce que bato oyo bazalaka mpo osala bapublicité omoni eza na nsima ne wana eza pano publicitaire pembeni ya JDFM na bon marché fio na okolobele mabe bazoka te bazokontinue ata bino moko akozela te kobenga ngo anko triple action merci botala bien na nsima na ye live merci bokomona mpe na nsima na ye wana eza tole moko eza wana eza pano ezalaka na pano publicitaire eza bapano publicitaire mundele mo nayebi te soki boyebi ye azalaka indien komona ezalaka dacosta ye moto encore indien bato motema mabe indien dacosta motema mabe indien aza mundele te na koporte plainte na oloba yo mpe yoyo olalisa bana bato na bambwa na bapreve na sale epa na yo na koloba na ye yeyo awa babuledogi awa te dacosta ya JDFM nalobi kombo te nalobi kombo ya mutu dacosta ya JDFM nalobi kombo yango wana dacosta ya kaka misanga
na lobby comme l'autre comme dans un état de droit. Dans lobby comme d'Acosta JDFM, je travaillais chez lui. Ici, elle était venue dans Moussala na biso. Awa. Je travaillais chez D'Acosta moi. Dans le balabino chaque jour que je travaille à JDFM, je travaille à JDFM, dans ça va une émission va Kergol 15. Si vous vous rappelez, mais peut-être nous sommes ici que je travaille à JDFM, dans ça va émission va Kergol top 15, va Kergol top 20. C'est D'Acosta me demandait qu'on soit bon ma photo, en fout avoir $50 pour qu'il là va bouler d'autres. Ah bah moi, Seigneur. Nyonso ne kwa luka succès aluka succès ya dege nyonso tu ala na bakufa mambo bila dawa tindela ma photo catcher na numéro oyo ya émission aluka vile ndenge nyonso tu ti alala na babule doki oyo ngana oloba ya bino na tangi kombo na bon marché mais c'est la Costa na biso zaka na bon marché na nzela ya Phoenix biro na biso zaka na bon marché na nzela Phoenix na banda ko travailler na banbali mo balinganga mingi casting o ba proposer kanga pe nzamba lo la talinga muto mwana ngana zanga mwana nga lelo na butu soki na okosa na zanga mwana nga butu lelo ba proposer nga casting o nzamba lo la talinga siko na bika wapi batu na bande ko sala na bango nga na bande da ko sala na kati tu vois moi j'étais déjà na kati blog na kati sala bande ko sala bosabone na Élysée Mbu bosabone na moni ba abonné bozo bakama po yezwaka